Bambula ebebisi ville province ya Kinshasa. Antonovia logistique ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi ekweyaki pe bakombatant accusé ndeko Joseph Kabila. Bandeko ya PPRD baleli pe mettre en garde bakombatant ya UDPS. Mbote balandi ya leo njoleo boye bolamu na info lingala ya mokolo malelo ezabongo bijou maikani na présentation tokobana na sango o etali bambula ezali kobeta mikolo oyo ndenge balobaka na alifalansa que après la pluie c'est les beaux temps mais awa na kati ya Kisasa après la pluie c'est les mauvais temps donc bino moko bolanda élément oyo na kati ya zano ndenge ni ba poto après mbula ezali kosala mabolanda. Dans le commerce de l'école. Commerce de l'école. Mais tu es au Bébabo, ils ont des lignes. Tu as le papa Chantilly Albaki qui est propre. Je me suis dit, mona. Donc c'est la paix bayape qui est propre. On parle de la rate na musika. Je me suis dit, la gambula ouais muketa na ndegeza. Tu as la tu as une boule bête pour te faire crier comme problème tala. Je me suis dit, balé tala ga crier fois comme kena kuna. Et ça la biso pena mabe mais to senga musalani na taximen do sala kanzela nini to sala kaka to mutuzwa to sondilo na magasin to ketika ba tukaka to senga na papa vraiment gentil to ezama masika asepesa biso mais to zakaka ne bandeli ya mbulu déjà zo sala bon c'est que to komna bakatikati papa yango to senga vraiment atala bena likamba commerce oyo papa Jean Kimbuta atika gaye lokola ye to pese confiance asa bena musala po to sepela yo moko tala est-ce que bino moko na bosala salon tant que ba bito salon na bito to sala to ye to na pa otala na kuna moni kuna ne ba do akatsa biso mutu to soigner sincère que ba to ba le kaka o boya salon to salon photo salon OK siko ko bani papa gentil ngobela yango le bina ye papa gentil akanisa dans l'école commerce to yokaki na bokasa kuna taki propre ya pe awa biso tozali awa soka ye pe matériel biso tokosema po biso mo chaque tongo tozala mo ba débrouiller biso mo tokombola tozolongola aya pe awa na de l'école aya abongisa po te biso pe tosepela nzele kufi kokufa ya mai ebale vraiment ndetondia moyen totegete ata otandi biloko basombi bakoleka wapi mai etondi normalement ezali ya nini ke mai etondi mais que nzela za kokufa ukuthi c'est impraticable fallait basala nzela bakire nzela basali baterrasse so base bakaniveau mai koleka nango normalement nzela ezala bien siko nzela ezate ya boucher voilà. Est-ce que bino moko bosala salon bien sûr que oui tosalaka tozala bapau tozala barato bakombo tosala nomona ngo mwa propre boni tete ça mais ezaka saleté na saleté moya kuti hotel mesata saleté et witi wapi so bobiki bosala salon saleté et witi bon biso toza vraiment na bafoulu pas tellement toza nde na problème ya mai toza kaka na mai nde etondi mpo nzela eza ya kokufa nzela eza ya kokufa mai ezoleka te yango wana Mikolo mileki toyokaki biso moko na sango na ba réseaux sociaux pe na ba information likambo ekwelaki penza République démocratique du Congo par rapport ya avion oyo ya logistique ya président Félix Antoine Tshisekedi oyo ekweyaki na yango ba commentaire ya UDPS basilikaki pe bazali ko accuser monsieur Joseph Kabila nde azali sima ya likambo yango boyo kabino moko na micro ya Léon Njoleo ndenge ba commentaire balobaki. Concernant l'avion, on a soupçonné Joseph. On soupçonnait une parce qu'il était là. Hier, Ayebi Makangouana. Oh, nous sommes à Beba, nous les Kanamoka, auto. Donc, on a évité Nyoswana, Admaramabete, allons, Wamoka, Oyo. Allons, Wamoka, Oyo, Aza Congolais, Aza Congolais, c'est clair, Akende, Akende, comme ce soit Fanda. C'est fini. Aza Mokondité, à Fanda, Lini, on moka na ya. Mais est-ce que du fait qu'il y a de 18 ans, pour ça la scolarité au félé, bolinga bola avec sa bisonine. Tala. On dit tout le peuple de Mokondi. Je suis président oyo, a ebi démocratie à peuple. Bilosko bolinga bola avec sa bisoki yanke. Bino boyebi manduki. Biso to bunda sa manduki to si pouvoir ya sa manduki.
mais na ba plan na bango wana et contre chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ba ini wana ba dongolo misu balingi ba nuire biso peuple congolais ko baza ba ini ya peuple balingi démocratie te gratuité enseignement kaka ne bandeli na 8 mois kaka il y a changement ezali mais ba dongolo misu wana lokola bango balingi te pouvoir oyo ya chef de l'État uta na peuple pe biso nde to décider tokokanga moko moko na ndako nde totelemi boye tokoyoka mutu te à part ye moko soka lo Kabila na ndako na yo tokoya plan na bango soki esimbaki na minute onde toloba nini avion logistique wana tolingi toyeba eza wapi po jusque là ezomonana te tosiki te wapi kabani ya monsieur Kabila mutu a préparé coup d'état mais akotika na osimba te azela biso tokotela kingakati ana minute tokotela kingakati CLC, Lamuka, bateau catholique, la FCC, a monté Kabane na bango bayebi. Tozo kota kinga kat. Kabila. Sali Baché. Tokola bisina na bango, tokola bisina na bango. Kabila topema, bakanga Kabila. Kabila kende nanu, akende nanu. Akende kaka na se ya kanda ya bakomenta ya UDPS bandeko bosusu balobi ete ndeko Kabila esengeli alongwa mboka oyo bamisusu basengi ete CPI eladi ya likambo yango mpe basila na kokanga ye bino moko bolanda. Ça va confondre mon barré Félix Té. D'abord on s'appelle pour la communauté internationale et comme le peuple congolais est revendiqué que pas quitter les médias communauté internationale. Voyons Kabila pas na mboka. Voyons Kabila a kende la CPI. D'où ballon Kabila dès le début. Alors on déjà na Congo libéré que la CPI avec les souffrir kuna. Non marre, tu n'as pas Kabila souffrir. D'abord kende dina kinga kati. Ça va passer au pouvoir. Ya makasi, après ce pouvoir ya robunda. Robunda contre munguna o to bebisa mboka. Félix Asa Nzambe ayeko bongisa mboka ayeko bongisa bana mboka alors toketika kinga kati kwa Kabila na maboko sema pesa soma kasi tobana Kabila te tozoka modon wa peuple congolais tuka to telema ba kombata likambo yango esekomi elo na olobelaka kitala ki atuka ba tikela biso pena kana mi fa luka pena yoka ba CPI enya tela biso ekumba e akende eloko ya sala la kata mboko ngana zo mona ngoto yango bandeli biso azoluka eloko ni toyebite soki ena okaka oyo ke président na biso Félix Tshilombo asaleli biso na kati ya République démocratique du Congo ya enseignement ya classe primaire ya ofele yango wana ekotisi doka ene na bangamu na bango atuka biso tosigné tolobi tokomi mpe biso mpe rouge soki Kabila kokende te biso tokofina Kabila biso moko marche kosala banda awa na 10e mairie tikinga kati tokondima baboma soki bakoboma peuple congolais baboma bango mais yene alibere mboka oyo lokola président na biso moko alobi ke ye kokufa mpona compte ya mabele ya mboka biso mpe tokondima tokufa na elongo Kabila ifo akende alibere mboko ata na droit na kati ya mboko yebisa Kabila amitosa atika nenga tika libela mama na ye lokola Kabila zolingo yoka kaka te mpona mboko boye akokufa nyonso boye eza fini kaka koampeshe bainvestisseur bakota mboko bitango bakanisa keno mboka eza kati ya trouble comme ça bacreye incendie baya lisu te eloko nazobisa yo yebisa bango yebisa Kabila atika soki Kabila asali je tokobomana na ye kingakate toyebi yango tokokota na kingakate Félix ekipase eleki bakanga Kabila bakanga bato nyonso na ye
Kaka na nsima ya baccusation likolo ya ndeko Kabila bakomanta ya UDPS bakendaki penza kino na siège ya PPRD oyo ezalaka na 6e rue limité industriel mpe batumbaki yango bino moko bolanda na bokebi. Voilà, nous avançons, hein, to visiter un peu siège à PPRD. Tout le monde est si kawapi, moi mbutumbutu uti ko salama au moment où des ordres zaki na 10e rue na dimete. Bande comme sous pe ba hésita kite ko koma na sika oyo po ba ya ko sala moi des ordres to pusana noawa. Donc monte bandeli awa. Ah, place ba policier bazalaka. Babandi ko tumba, babandi ko esange awa. Ah, on est place babandi ou esangi. Un micro, ok. Moto bandi awa place ba policier na biso bazalaka. Les deux policiers bazaki ne awa. Sozo mona biloko o esiki eza biloko na bango o batumbi na kati parce que ba policier ba évitaki que no ba risquer na bongo. Ba déplaçaki nde bango ba yeko kota na kati ba esangi awa batumbi nyonso awa. Biloko nyonso ezalaki awa ezaki ya kubeba ezaki déjà saccagé. Mais je crois que babiloko ya kolia mapapa na moni biloko ebisika oui, biloko ya ba policier. Ba policier. Ils sont bien équipés. Jalousie. Merci beaucoup. Top pour ça na lisusu président ko expliquer biso. Voilà. Vekil nangai. Ya onde batumbi. Ezaki nango bien. Nyonso tout donc sans problème. Les Arabes qui bien, en fait, si c'était quand même une grande délégation pour combattre à niveau de Kochamoto na Mutuka. Pour oui, tenir la sécurité à Ramakasi. Oui, Bazala Kebele. Ils étaient plus de 100, plus de 200 même. 300. Plus de 200. Bazala Kebele au Bayaki pour na Tati Kotoyo, banda kosala ba biloko na bango. Voilà un peu au monde ba vitre au bandaki au Luka. Mais ba vitre au ba outil ko renouveler en il y a pas longtemps. Oui. Voilà un peu. Oh, nous sommes à Panzi. Donc, il y a un tina katikuna. Voilà. Place Baboki, Monotov. Oui, tu bandiwa. Voilà. Ah, oui, basisi na bamituka, basisi na ndako ba policier, nde ba bandi sikoko. Oui, ba kanisa qui non est facile pour accéder na kati, mais ba ko quitter. Voilà. Tu avancer. OK. Kota na kati, au mona. Tellement que nos portes les ala qui fermées, quand ba moni que non ça ne va pas bande kwa na kati, ba se sauver vie. Babimaki babwaki monotov awa babwaki monotov awa bazaki nango bapanzi yango nde ezikisi biloko oyo ezalaki awa voilà preuve yango wana ozomona ngo na mire awa ndako nyonso bauti kotravaille yango kala mire ndako bauti kotravaille yango kala mire babwakeli yango apati ya fenêtre nde ye awa boye ozokasola carburant oui na se biloko nyonso namoni wana eza badrapeau eza banini oui drapeau ezalaki wana ere babwaki monotov wana nde eye kotumba nyonso awa ezikisi biloko nyonso awa ozomona na se ya pasi bandeko ya PPRD baleli penza na micro ya Léon Njoleo na ndenge batumbi bureau na bango pe ba mettre en garde bande ba combattant ya UDPS na likambo oyo penza basali bolanda bino moko. Premier vice-président de l'Assemblée nationale honorable Jean-Marc Kaboun Wakaboun zwa makambo sérieux luka solution pour la parti politique na bino. Luka ndenge nini bo encadrer parti politique na bino. Trop c'est trop. Secrétaire général ya IDPS Augustin Kabouya CG. Trouver solution pour ma parti politique na yo. Bo sala la part des choses. Soki mutazali wewa ou motocycliste asala musala na ya kimoto. Oyo azali membre ya parti abima na kombo ya parti azwa engagement pour la parti asala makambo ya parti. Parti etambolaka na molongo botala biso ndenge toza na PPRD ngai nazali responsable ya jeunesse awa na Moamba na district ya Moamba jamais na kotinda ba jeune na ngaba bima na balabala po bana ko beta bato bana ko saboter biloko ya bato jamais mukolo moko te na kotinda te pe to tikala kotinda te bo changer méthode ya gestion oyo ba sala eza na charge na bino ba responsable na ba ya parti politique oyo ba saboter deti ndako oyo tozoloba ndako oyo boye. Ça fait 4 fois que l'IDPS a bébisa kango. Nano bozalaka na pouvoir était bozo bébisa.
bokomi na pouvoir bozobebisa tokende wapi pe tokosuka wapi. Sango wana nde esukisi basonga na biso ya mokolo mwa lelo ezalaki bongo Bijou Maïkani na présentation na pesi matondo mingi na équipe technique esalisiki ngai mokolo mwa lelo na moni wana Rishi Pukuta na pesi merci penza lisusu na Rebecca Bilendo pe na boss na biso Odon Bulamba na bino morso bolandaki biso na matondo mingi pe tokutani mbala ya sima.